Soko zana posonga na makambo nyonso ya Boyoma Kisangani. S'abonner na kati ya KB TV, on découvre makambo ezali kobombana. KB TV. KB TV. KB TV. KB TV. KB TV. KB TV. KB TV D143, la chaîne 100% Yeto. Kisangani Boyoma TV. Kisangani Boyoma Télévision. Kisangani Boyoma Télévision. Kisangani Boyoma Télévision. Kisangani Boyoma Télévision. KB TV D143, la chaîne 100% Yeto. Olanda ngai bien. Pour asima boyo mona makambo za nakati. Olanda, on s'abonner. S'abonner. Moroni c'est le banda de ouais bandeko bokoto to solo là. Ah oui, pendant la tongo kolo chaque jour na tongo bando zwangai quoi. Ah oui, bokoto bandeko to solo là. Bandeko babolingo tongo amwe photo solo rapport. Ah oui, c'est un rapport du jour. Donc, tu travailles nuit mobimba, tu as un rapport à peuple. Information à peuple. Bandeko bokota to solo là, bokota. Ouais, entre état to kota, on a un système d'ena. Comme on a été au coma. Comme on a été au coma, donc il faut na ça tu avant la pour na solo na peuple na pesa information donc biso bo lemba biso to mabele to lemba te to bandolo ba chaque jour bande ko bokota donc na éviter ba kombo izo bimana noté ceux kombo ebimi en tout cas na kozanga ko remercier moto a quantité bokota bande ngai ba onyoso bozolanda ngai donc nazali ko linga to sulwana no boyo kama kambo izoleka na mboka na biso na ebite soki bato nyonso bato musu ba okanisa ke mboka wana to ya kotika famille moko boye to ya kotika bato moko boye comprendre bandeko il faut bozwa conscience que mabele wana merci mingi yangolo en tout cas bolimbisa ngai na se trompe pas que moi moké na téléphone comme ezano ya sika na puis qui place moko siko ba écrit ezo bima lokola ba cliché ba photo hein donc faut na bunda nango tellement ba biloko asika eza na problème nango mais quand même oyo moso nazo monango la loi qui binda fwanda yangulu merci en tout cas merci na moni otuninga boni la loi qui binda fwamba yangulu merci naza bien comme Monica toujours na ngolo nzambe peuple zaïwa bolimbisa ngai soki bomoni moko nazo déplacer pour la sama ilo ba kolia poso la inga na sala donc na odamete omona ba mona ke ola bon partager bandeko bolanda biso bolanda donc Nicolo je pense que de temps en temps na ba direct boy poto ya kosolo poto so mambo ezoleka na mboka bandeko ngai eloko ka biso toza ko pia bino toza conscientiser bino bandeko biso boye bake Kongo wana eza bato mususu ndenge boza ba mususu ba milongola ba bango na makambo mabele ba milongola na bango ba moni ki affaire ya mabele eza affaire ya bokechu na eso eza affaire ya quelques poignées ya bato balobaka affaire ya mabele ya mboka wana eza affaire ya famille moko boye bali ya richesse ya mboka donc yo omilongoli na yo omilongoli na wana makambo mabele po okoma déjà poto oza na États-Unis omoni ke okomi non ndeko na ngai epa na bino eza epa na bino kotike la bato moko boye baza na priorité ya kolia richesse ya mbongo yo komi spectateur biso tolobi te ke bakende kozwa ba mbongo wana babandoka bana ba avenir ndenge ba osala wana ba Olive Lembe wana bakomi kozwa ba mbongo ba pesa moto balingi ndeko na ngai Olive Lembe azwa mbongo wana héritage ya papa neza nini oye epesi droit ya koya kokaba mbongo héritage neza nini moi c'est Félix bino ba taliban batalou batalimboa moi c'est Félix na ba île paradis soki fiscal soki nini 800 millions de dollars ici fandi kuna déjà 800 millions oyo nano ya île soki paye nini soki paradis soki nini na ba fiscal afandi si ya 800 millions kuna
tokoti na Belgique te, tokoti na Suisse te, tokoti na Maroc te. 800 millions, moi c'est à Félix à fin d'ici déjà. Et bimi derrière na journaux. Yo betaka maboko. Yo kumisa kaka. Mutu auti kokoma ka sikoyo. Abande ko sana musala ya kibasi ya kosokola mindela. Mbarambo akomi na 800 millions. Yo musala na tata mobimba. Félix afanda wana kaka. Félix afanda wana kaka. Wana ezana no mbongo mwasi ya nazo ya ko développer bo na makambo moyibi na bango to uti koyoka wana ba media. Po bino wanga naka. Oh fachi aiba kate. Iba de boli bisanga tellement kombo na esala ranga kifia fita. Obali kombo fachi la bi. Esala ranga kifia fita na oki mbaramo na ateni. Ah donc ce qui kombo en tout cas peuple zaïrois. Fachi aiba kate. Est-ce que yo sur mona un voleur expérimenté bakangai? Un voleur de long chemin, de grand voleur. Yo ko kangai. Yo moni place Fachi aibi. Yo kanisi oza capable ya kokanga Félix. Un voleur moto aibi mindela batine aza Félix bati kokanga ete moto bakanga kaka Didier Mondibu. O le ministre abino hydrocarbure. Yo moto abande ko iba ba chèque na banini. Oyibi na ibisa mino nde ba ibaka. Boya nasala no mama ki nasala mama ki po soki na bandi bino kaka na we kufa. Na osala to solo. Na osala to solo. Na la kisabino ndenge nini mu Didier Mondibu ministre abino ya hydrocarbure abande ko iba ba chèque. Pour bon comprendre. Siko tango abande ko iba ba chèque. Abande okende nango wapi? Tango Didier Mondibu abande ko iba ba chèque abande okende nango na nani abande ko kende ko bimisa mbongo? Didier Mondibu eza ministre ya bino ya hydrocarbure. Par quelle magie bakende kopia ye akoma ministre ya hydrocarbure? Avec quelle expérience? Et loko nini e pied mérite wana ye akoma ministre wana yango na lingi na yebisa bino? Dites amen. Alors la vérité pour les VPP, vérité pour les polés. Ceux qui bossent la rabiso. Oh, yo jiro comme la kisha, tokoya kisha ça les a batata na binote tokoya. Mais ce qui est vrai, yeba ke ba leader na binoto ba fanatique ya ngana bokechu. Jour to kita, au moins ba to yamba biso ka bango wana. Ceux qui bino okaisa ke, bino ko yataka te, bino biso jour to okoma. Ba to wana nde ba kolinga ba kota na contact na biso. Po ba yibike ba baza mibali. Soko za ba elema lokola biso na parti na yo za na mibali. Comprendre? Yo fanda ka ninga betela ka bango maboko. Na yebisa bino Didier Mondibu ministre ya hydrocarbure na bino. Par quelle magie oyo akomeli bino ministre ya hydrocarbure? Azaki lo ministre soki enseignement soki nini. Yo ala komeli ministre ya hydrocarbure. Tango akomi ministre ya hydrocarbure. Na longola ministre soki ya éducation soki enseignement soki ni l'école primaire na longoli ekuna. Na tiano tamba comme ministre ya hydrocarbure. Yemoko déjà alobaki yango clair kaza la compétence wana te donc azo maîtriser matière wana te. Et loko nini e pousser ye Didier Mondibu akoma place wana. Awa ezaka mingi na ba système ya ba ndoti na ba chèque na ba omona ba boîte aux lettres. Neti ya basoko yo boîte aux lettres. Siko Didier Mondibu aza makasi a développé sans à toucher. Ye a développé sans à toucher. Sauf que simbi kaka enveloppe a des chèques. Donc akoya na boîte aux lettres na sans invitation Didier au ministre hydrocarbure. Aya kaka sans invitation. Akoya ka boyo lali ba fongoli atali ba lettre al asimbi. De tellement ça développé sans à toucher a yebi déjà que ndenge na okini no chèque ezana so na zu chèque wana bado ke nango wapi nde place makambo elali place wana place makambo elali Didier Mondibu avec abande ko yana mo pa grand prêtre mo grosso Chilombo Chivube mo grosso ya bande ko bolimbisa ngai bato ko benga nde na bande répondre bolimbisa ngai soki aye nango Didier Mondibu après koza ko iba chèque
ayaka nango epa ya Félix yango zomonake amitié na bango eza makasi eloko ya ko récompenser nango Didier Modibo il faut qu'on pese poste ministériel par rapport à soutien oyo Didier Modibo a soutenaki Félix financièrement na tango azaki chômeur awa tango président Nabino abande ko sala soki alali alamukaka ba 15h 14h parce que Félix président Nabino atika ko sala te muto abande ko lie saye mwasi na ye nyakeo nya muto abande ko lie saye il n'a jamais travaillé mais na moment bande ko nazo na makambo minene o eza nanu ba moi ba entrer kaka yango esala kike Chilombo et certain moment même ndenge bomoni ba aina nya kuna ye na nya bazaki dia na procédure ya divorce bazaki dia na procédure ya divorce po batika ko se marier te ezaki matata ezalaki ke il fallait ka baka bwana Félix a se retrouvé que moyen ali akaba fufu ya minene ezaki souté abeti shita sima yango ke dolinga ndeko ba burompela po amoni côté ya nya soki auki musala abando lamba lisusu te makambo tozebisa bino mutuma ko yebisa bino ngote nya saka auta musala koma yebaki mobale a chômeur ba politique ya milai tolia eloko te donc Félix alamukaka 12h 13h preuve que Didier Louis Michel papa ya oyo Louis ya Charles Michel a bengisa Félix na rendez-vous na 7h na 8h Félix a kobima na 11h parce que a s'habituer na kobima na tongo te a sala kate a moto a sala kande ala muka tongo Félix comme a sando sala te Louis Michel a bengisi na Union européenne ba kuta na 8h Félix a koma na 11h tango momoni ye na nyakeru déjà ni bazaki nya bazai basi baboyana mais ezaki système ka lwa ko to somba to fanda na biso mais baba nanda ko Chilombo bando ko considérer lisusu te nazo ya na minene pour comprendre ba relation ni azana bato na dossier na azana ngo yango amona kike koto moyen aliaka ba fufu ya minene ezate asala mbango abeta shita simake kolinga grande série ya burompela na alempela leki na bango je pense si je ne me trompe pas ake kolinga bango ake kolinga ye pokuna oyebi mwana mongo soki azo lamba ba mongo peza ba lamba ka ba yeba ka peza ko servir mibali Félix akende pa ya Zidane pela kuna ba badi mo bande kolia kuna amonika yoka na bala donc premier bureau je m'excuse ya Félix Chilombo Chivube ezalaka nani Zizene pela parce que yende premier bureau on va passer la dot premier bureau ya Chilombo eza Gisèle Pela parce que pas nyakeru abala yete nyakeru ezaki ya lwa kutu somba tatouane mamwa lwa njiko la kutu somba abe okota Chiluba aéroport wana la tongo vous comprenez mais première femme na ezaka Gisèle Pela parce que ndeko ta pesa ki dot tango nya comme ko compliqué trop abeti shit na sima akeko epa banya ya banani Gisèle Pela mbongo vous comprenez na cuisine ça la maman qui faut na lia te pona okufa to tika ka Chilombo aya munene biso to konda non tozo bunda to lia vous comprenez bande ko ngai nya amande ko konyokola Chilombo konyokola ya ndenge nini nya ko uta musala la makate tiko Chilombo alila ka finyanga badi yango moni tinda ki akende mbala akende ko alingi ndeko burompela kuna pe oyiba mongo soko ye tala penza kafumba badi mbala moko apesi dot en réalité muto azaka premier bureau ezalaka Gisèle Pela parce que yena nya ba uto ko batala ko bala na kaka awa bakomi na pouvoir na bango ya muyibi nde balingani ti nde babalani ti nde babalani bon na ye na sujet ya Didier Modibo ça veut dire Félix soki omona za ko récompenser mutu yeba ke mutu ana sungaki ye na kaya Didier Modibo asungaki ye pona muyibi parce que dernière prison na ya uti ko sala nango na ninya wa na prison na biso kaji ya nini ya Saint-Gilles
bapesa ki ba travaux nini général asa ba travaux généraux donc ya suka apakola ki bandako peinture bapesa ki bandako a social ndako social eza bandako ya l'état tongi bandako abengi bato batike na ba peigne ya mike boye ko tia peinture des derniers travaux oyo travail oyo Didier Mundimbo asalaki na bandako a social apakola ki peinture yango mona za ministre je connais na dossier oyo esali te na yoki mwa munoko esali nga mwa ngai biso soki makambo ya vie privée na yo mona biso te on n'est pas là mais makambo ya mabele okuta biso okokuta biso oza na mulai oza mulene oza mukuse oza na français ebele anglais ebele okokuta biso kana munoko na biso ya lingala oyo toko attaquer yo po toza na droit ya mabele wana bandeko Naza oya kolinga beninga na 03466 33 52 ba ope basi ba mon émission en tellement circuler petro ya Vidi Chimanga soki Vidi Chimanga soki Vidi na ebite conseiller ya Chilombo mais eza dégâts ba piéger Vidi Chimanga ba piéger pa mindele Bazouye mobimba Mouyibi a Félix to ebimé par Vidi Chimanga. Oh, Fachi Azako Sala. Est-ce que Bino Bozana après place pour lobby qui a Iba Rambon? Bino Bona Yangombo. Fachi Azako Sala Msala Ndenge Sengel a Iba Rambon te. Bino Batozako Mukanisake. Mbonga Ibi la Rambon. Vola ndasko Vidi Chimanga boyo kanenge Fachi na Bino a Iba Rambongo. Vidi Chimanga a yebaki teke. Ba investisseur moko ya lokuta bakoya ba piéger ye bande ko bo partager pour batu ba yoka muyibi o Félix asala ka Vidi Chimanga expliquer ngo très bien wana za ko bango in English if you want to understand to hear that just call me I will give you tala malembe wana za anglais ka to sala wana za ba grimace kaka but if you want to hear that the message of DJ call me I will send for you. Boko yoka anglais comme il y a le qui anglais ngape na kotaka na anglais bande Vidi Chimanga ba piéger pa mindele ba bimisi ye nakini ba foutele hôtel première classe à Londres ba investisseur ba linga ko investir 200 millions de dollars na mboka wana ye Vidi Chimanga zoya alaki mwasi na ye muka jwani tangila ngai na kena nukutala kuna kopa ye na ke kuna donc 200 millions akomi na Londres batie na hotel ya plus cher Vidi Chimanga parle ba mindele wana basali na no réunion bango tout après ba musu bazala quitter pour basala ki ngo exprès basali réunion après réunion même si non il faut continuer une deuxième réunion séance à réunion par conférence bande ko bo partager pour bataliba ba yo parce que ndenge Félix ayibaka Chimanga Vidi a monique azui copie à 200 millions banani ba investisseur ba mine basali na ye basali no réunion normale oya bazali so combien na kati ya hôtel après bazongi ba lui photo ça par conférence ça veut dire conférence visuelle au monde na aboye yo pozo mona ngai tozo monana yo tali ngai ngape na tali yo tukutalana Vidi Chimanga ye akutala bango pe bakutala ye bakutalana zoka yebike batwana balekeli mayele musika baza kozwa ye po bayeba mafia nini o Chilombo asala kana bandeko na ye nyonso point ebimi to yebisa bino o ebomba na se eko bima kaka tango basage ko de conférence na nini en direct na nini visuel batuni Vidi Chimanga batwa ba balingi ba ko investir na mboka eloko nini boza ko rassurer biso pona to na mbongo même faut boyoka Chimanga tellement makambo ngo alobi eza mwa ebele mais na kozwaka mwa Chimanga alobi boye
Bolingi en anglais ou bien en français ou bien en swahili ya Chiluba. What do you want? You want me to speak in English? Au sentir, hein? Ce qui te dit, c'est que madame to senga na biso, to kangi bino na ba poil na bino. Viji Chimanga to kangi yo muyibi. Chilombo, conseiller na lobi boyibaka. Chilombo, conseiller na yo lobi boyibaka. Ceux qui bolingi na anglais na kotindika ngo na anglais. Ceux qui bokomea ga English. Made in Congo. I speak in English, made in Congo. How about you? Muzuri you. Tozona mangaba vije Chimanga. Chimanga ayeba kiteke mindela na ba piéger ye. Na conférence ceux qui pe boloki audio ana. Okomona ke mundele na tamba sala ke enregistrement na ye. Voix ya mundele atia ngo za rock. Ineke nini? Exemple alinga tuna Chimanga ke bo travail ka ndenge ni na minere ba baby si voix comme ba travail ni na minere ba baby si voix na pas voix mundele kotate mais ya Chimanga ezo kota clair ça bi baza ko enregistrer ye ba tuni Chimanga boza ko bande ko bo za mamu ke mama lili bi na semushema Batuni Chimanga. Bande. Batuni viji Chimanga bo travail ka ndenge nini. Ari Bosenzo, merci en tout cas de onangai. Partagez. Batuni viji Chimanga bo travail ka ndenge nini na ba investisseur ba ya hakuna. Yoka viji Chimanga. Alobi aza conseiller à Félix. Ye mutu aidaki Félix financièrement dans la élection. Ça veut dire, oh, il y a bisaka Félix. Félix a yoka ngombo po, a yoka mbala moko po, ye mutu aidaki Félix dans la élection. Concernant ba minéré, bangona Félix ba travaillaka. Félix na ye comme bazaba dakati ya politique ba ko tia ba kombo na bango te, yoka moyibi. To tia ka ba to ba kombo ba to mususu. Yena Félix ba tiaka ba kombo ba tumususu oyo bango ba contrôle donc Viji Chimanga na Félix ba contrôle ka bango ça veut dire Félix alobi bo tika ko mona yete même nga bo mona ngate metoza na bato oto tiaka atangi même quelqu'un ba société oyo bango ba créer bino bo mona société moko zo fonctionner boye nzoka Félix ikolo nango Viji Chimanga mutalobi ba piéger ye alobi ba société ni ngeza na tango bino bokoya ko créer yango ngana kopesa bino sécurité na kopesa bato ba ko sécuriser société na bino na kopesa bino ba travailleur boyo kasko place wana biso to yeli ke soki société indotable malundama Didier na pecho mbote no alobi boy soki boye ko investir wana Viji Chimanga zo bisa mindele n'a pas besoin à 20%. Il y avait investissement. Ça veut dire capital, ou la voyage nango, intérêt, il faut avoir 20%. Pour na par rapport à travailleur, tango wana Viji Chimanga conseiller à Félix. Ndenge basala kana Félix, ye mutatangi kuna. Am advisor. Didier nani indotable yo mutolo baga anglais awa conseiller ba binga advance kwa nini in English parce que if you want me to speak in English you want to have a problem. I don't know bon comprendre donc awa na ko bombarder bino na ba anglais bo sekawa mais ce qui est important message ya Viji Chimanga ndena za ko expliquer awa Viji Chimanga lobi boye ye mutu azaki financier à Félix na ba élection Félix ayo kakaye ndenge ba travailler na Félix alobi bokomona Félix ité bango nde basala ka musala wana et bango pe bokomona bango te bazana ba soki ba créer société ba alobi to zwaka ba to moko to tie bango na auto contrôler ka bango o biso to maîtriser bango
wana fait Vigi Chimangazo bande au travail. Et hier il faut que vous ayez 20% na carte investissement 20%. Ce qui est grave. Alors na contrat auto signé na bino. Bozare bo il faut engager 10% ba congolais na mabele na biso. Et ça, le na Belgique a créé société. Au lobby, na contrat au signé, on a 12 belges. Mais le reste, c'est pas banane. Wana Vigi Chimangamuto loba. Il faut 10% à Congolais dans la société. Maintenant, qui vont travailler? Ceux qui vont jouer 10% et les 90%, et ça banane. Yango bozo monake, na société, mon tala plein de Chinois. Tala des Indiens. Des Libanais, Congolais, Congolais, même 10 Congolais, même 10% de la carte de la société. Même 10 cités. Chimanga Moutouvidji, Chimanga conseiller à Félix. Yé Moutalobiango. Ah oui, ma société, Moussou Zawana. Donc, Bisso dans la carte, mais Bisso Bakolo Nango. Bino Batobotuna, Félix Azo Ibango, Félix Azamou Ibiakala, un professionnel. Bon, quand au monde a été Vidji Chimanga à Lobiango. Alobi ango Félix asa ko yiba mbongo asa créer ba société ebele atie ba kombo yango zomona o ba abesh dashu o ba nani bandeko batu wana bangonde baza ba pio ba Félix ba Kabila bangonde ba koma lokola ba kolo ba société et pourtant ils a Félix HB Kimbango merci na pesi ombote wana nani DJ Fiji Chimanga. Ayeba kite mundela za ko enregistrer ye. Ayeba kite le Dani Desai Ngoma merci na pesi ombote. Ayeba kite ki mundela za ko enregistrer ye. Donc Félix assi a créé ba société belé, ba mine belé zo kende ba coltan ba cuivre ba zinc ba ni Félix a créé au comment on a été bino est-ce que bino mona à la société wa muyibi Didier Chimanga Fiji Chimanga lobi yango Vigi Chimanga oya lingile nini atina tindile bo yokake donc Félix a créé la société belé mona na yeza même Vigi azotanga pe bana na ye donc batuana ba ko s'enrichir bino Félix est-ce que yaza na ba mine okomona ngote okomona ka Libanais moko boy mutaza ya minwana nzoka ya Félix omona ka Indien moko boy azana minwana nzoka ya Chinois moko boy eza ya Félix siko bino bozo zelaka Félix a bombisela bino mboka na société moko ye moko a créé yango ya muyibi azolo baba zwa kaka 10% ya ba congolais vini mpata na pesi ombote ndeko na ngai 10% Yé moka lobi bazo ka 10%. Siko emploi o bino bati limité batali mboa bozela kana se anzete. Président na bino azo créer ba société fictive. Aza ko la même bino place ezate pour akoti sata bino kuna yé moka azo baka 10%. Na 10% on peut ko ka te pour ba société muso ko ndeboy. Au moins des Congolais tous ce sont des Chinois. Tous ce sont des Chinois. Siko Félix yé bisabiso. Yaka o expliquer o namoni ba o ba suspendre nini Vigi Chimanga o ata bo suspendre ye biso to sito yoki nyonso papa ata o suspendre ye to yebi place nini ya pembe ezali place nini ya mwindo ezali mwindo kola ngaya ya pembe ya mwindo batu ba omona ata na kukuli nyonso na zipeda ka ba yebi ke commander so azana suki ya pembe awa na awa dites amen. Félix, attends au longo le Vigi Chimanga to ebike tiez voleur. Mondelo a enregistré Vigi Chimanga. Al a bombardé ango. Bo wangan. Pourquoi va ça là qui conférence visuelle pour boko sa teke eza yete. Ba azui pesa Vigi Chimanga. Misu na misu, mbozu na mbonzu. Bozwa un professionnel voleur qualifié comme Félix à la tête du pays. Boza kozela mboka wana ibonga. Bozwa un maudit comme Félix. Muto abotana tata mwasi na ye. Bozo zela muto na mboka wana. Bozwa mutu un voleur comme Félix. Muto a trompé même na ba pasteur na bino.
bafuka misi basambeli nzambe zwa lokumu tozwi musanini mokonzi ya mboka. Félix ake même na maboko ake même kokosa nzambe na kati église afukami. Oh Seigneur, tangila même ni chi président mokonzi nani mfumu wa jitunga ja Congo même afumu tamani. Félix yo kanisi nzambe yako kono yo. Kanda nzambe yaka malembe ko Félix. Kanda nzambe yaka malembe ba okanisate po okeko dribbler ba pasteur na wana ba farce. Oyo batiki gagna Martin Fayulu na kiti wana pe afandi na ye Martin Fayulu na ba lunette ba ibi mo okeno sa na église wa église ba farcer ndengwana Martin Fayulu okeko sala nini na yano la dossier mo kotango na toucher ma dossier ma Martin Fayulu na bien bino bande ona biso bayaka pour que ma parti politique est comme nango tribalisé. Si comme Martin Fayulu aza muto ya bandundu. Bayaka tout bosopani kuna. Boke ko agresser na mwana mwasi ya batu Tatiana. Bobeti asali bino nini. Bayibi bino ba élection. Bato bayibi bino ba taliban, bazana limité. Batalimbo ba bomba na kate. Pourquoi vous avez bunda ba taliban te boke ko agresser mwana mwasi ya bato asala na musala ya kucha micro. Pour panzer ye mutuka na ye. Mais entre temps, Chilomba le kaka liboso na bino wana. Ba Augustin Kabuya baleka bobeta bango talibanga te toyoka ke bobambi Chilombo libanga. Tala ba faiblard. Ya bato ya Martin Fayulu. Ba boto bino pouvoir to mona place. Ba tobole la président na bino ba pine afandi na se comme kosenga il faut botenga ça bobom senga ba pine na ngai sinon na kolo président na bino zo réclamer ba pine un président ba tobole le pine c'est rien, tu dois avancer au contraire de pousser avancer azina kiti afandi il faut bobom senga ba pine na ngai siko boko kaki ko na ba taliban te boko mi ko agresser Tatiana bobetiye bopanzeye karnaye et la malédiction bozo pouvoir te et si des bozo pouvoir te tant na bino si le cas koka soki ba fongoli yango mopepe bimi c'est fini na zongeli vidi chimanga na Félix bande kona biso oya limité batalimbo bozo conscience. Bon, comme on est dans jour J, il y a expiration, il y a vol, na bino, na tête ya pays. Bon, contact à paix, même Bible, je pense que c'est David, où il y a sans apprendre qu'on compter ba jour na e. Bino peut bon apprendre qu'on compter ba jour ya pouvoir ya moyibi, oh bonti ko yiba. Bon apprendre qu'on compter ça reste combien? Pour na yoka ki ba taliban moko wana oh ndenge za boye tukusala nini recensement mais bino boboya ki recensement na tango Kabila ti oh tuku glisser boboya Kabila a glissé ti oh Félix akofanda boye bisa biso na munoko Félix alobi soki élection ezate Kabila pe azate bato pe ba kolobela bino pe soki élection ezate Félix pe ozala te na ba ba kokende ba élection po biso to wana option wana te tala ndenge boza ko souffrir bino ba taliban mais Félix a préparé à venir à Bananae a préparé la famille nae nande ngalingi asilisa kimoyibi nae alongo yo otika kana se anzete d'ailleurs boza est-ce que bino parti yango soki Félix lelo tango bolongwa place wana parti yango exister kaka pour le peuple mokosto ko batolo bino te pour a ezabate esprit pour peuple mokosto comme parti politique a ezabate esprit biso to bando zo n'importe qui te pour le vrai changement c'est nous. Tu peux changer la mentalité. Un étranger doit rester un étranger. Bana mboka liboso. Mais na mboka wana oya bino. Boche congolais comme après même bamboa. Moi en paysage sauté.
Bande ko eloko moko elanga na mutulo bien. Oh. Est-ce que Namboka wana si on veut enseigner les enfants quand on va citer les noms des animaux. Tango ba kotanga mbwa isa isute. Quand ni to mona ba dinosaure. Lisolo dinosaure comme na ngo dessin. Lelo na Kinshasa wana. Na Lubumbashi. Mbwa comme rare. Mbwa a comme espèce rare. Ba luba po. Ba sisi ba mbwa tout. Bota neo kele. Tana na veni bino na bino. Nani na senga bato baza mwa mai. Bosa la biso de sensement ya ba mbwa chaque aveni. Bon mona ke na commune mo okuta mbwa mibale. Bande ko na biso ba luba. Bande ba mbwa tout. Yoli aga ba mbwa. Mandat Félix est aussi là. Peuple a besoin de maltraiter les lots. L'objet a besoin de conscience. L'objet a besoin de mais bande qu'on a besoin de Kassai Boka ni sateke. Makambo bino besoin de soutenir mon toit azo bon ma peuple. Peuple azo mon abino hein. Azo mon abino hein. Bino bato besoin que bon télé magana limité mais et là on a aussi un besoin quand même moi conscient. Bon contact à jour. Bon contact à nombre de jours. Et tika li combien de jours na moyibi na bino. Toti ko kanga déjà moyibi. Na non na moyibi mon susu oyo ya delikadi. Mon président a seni. Bande ko mboka nini bolingi bokende ba élection. Nazo yoka ba fayulu ba komina ba matata mponyo. Eza na eloko yo Kagame alinga ka trop lokola ba coalition ana. Kagame alinga ngo trop. Tout ce qui est coalition, azui groupe Oyo, Oyaki na AFDL, a Sangisi na IDPS, azui IDPS a Sangisi na MLC, azui a Sangisi Bino. Où sont les opposants? Où sont les opposants? Kagame a mixé Bino. Lelo, Moutou Azaki Lokola, Nini, comment? Image. Il y a opposition. Natango Kabila zena pouvoir mutu so bande koyoka na ba télévision to balobela ka Moïse Katumbi tande ba silisi manque de vision ba silisi ba zuye ba continue nyo sacré wo on Jean-Pierre Bemba abimina prison encore nenga za bimbinga wana balobi awa tuzan tujini pomba mama kia mam nzoka carton ba to balobi nenga Jean-Pierre Bemba abimina prison. Il va organiser l'opposition, ça veut dire cette année et l'année prochaine, Kabila ne sera plus là. Donc, Mama Kamame. Hey! Lekele. Yango balwa makasi ya motoza ki mbingate. Pour façon Jean-Pierre Bemba to monde la kayo wana zo mona penza ke tata yi tatu wana zo ya. Tatu ye wana za ku ya. Azo ninga na lokola pose. Azo olobi awa penza to zui leader. Mama. Les plus pété collés quand même batonioso. C'est Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba, les plus pété. Biso tokanisa kite nenga bimikuna tatoué wana ye. Tolobi awa makambo ebongi. Na kipomba na ye wana nenga zomona. Donc bakabila ba mama eke mame. Jean-Pierre Bemba genou. Bino batolu kwa changement. Jean-Pierre Bemba à genoux. Ba utu ko pesa eka 34 soki 32 millions. Ya ba avion na soit disait buka na kiwana. Soki ba buka kiamu. Akomi ko sale la campagne Chilombo. Mutu yoso amoni Jean-Pierre Bemba na Équateur. A sale la Chilombo campagne. Quelle honte. Jean-Pierre Bemba boni MLC. Ya mona so yebisa bino bande kona biso datoyo. Bo fréquente ka mabele ici. Mais petit chose ma mabele ici c'est Martin Fayulu. Bino bato bo fréquente ka Martin Fayulu. Bino bato bo fréquente ka mabele ici. Et par la biso balo ka moto a simbi mbisi solo mbisi. Ato lati pembe nini. Ou bien moto a simbi mafuta. Soki a simbi on mafuta wana yoko mkomi taché. Ata balobi oza mosantu nini. Soki kaka muto a simbi solo mbisi. Bambisi ekeseni ya bampoka. Izana solo. Muto a simbi mansu solo mbisi.
asimba ata koto solo ambisi zuyo bino bato bozana Martin Fayulu akoma ki lokola ndenge bato bande ko bambaye figure moko ya opposition contre Chilombo na Kabila pour par quel mbala moko tomoni magie moko esalemi muto asimba ki mbisi aye pembena Martin Fayulu nani Matata Mponyo Matata Mponyo tata oya muyibi ya lokuta abomba bomba nini katomba mwake ye pezaki na kati avion wana o balobi avion e panzani mais Matata Mponyo abima na kati avion wana sain et sauf bala na sengle na ya pembe ya 3 euros ba memi na Afrique du Sud mbala moko yo somona avion e kweya ata pota wate ata kobuka na te avion tipi kaka makatumba make mutakufi Matata Mponyo kati kona bimia intact escroquerie moyibi bobomi mutu ya bato boye kokosa avion ke panzani lelo Matata Mponyo ye wana komi ofréquenter Fayulu sikoboye bisanga sikoyo bino bato olingi tolo bate tango Matata Mponyo komi ofréquenter Fayulu sikoyo bino bato bobenga kaka Fayulu enani Matata Mponyo kabiliste rwandais sikoyo boko continuer na ko soutenir Fayulu ou bien bokotika Fayulu po Fayulu na Matata Mponyo bango tu ba komi soki na force moko ba créer na basango soki union soki républicain soki nini boy basali force moko boy siko moyen ko kabola lisusu Fayulu na Matata Mponyo koma difficile parce que comment na Matata nini Matata Mponyo aza représenter ba Rwanda po na mboka wana po oza la première ministre soki oza adepte ya Kagame te okoma premier ministre te Matata Mponyo azaki premier ministre na mboka sabi élément ya Kagame lui-même aussi rwandais mais lelo aye ko poussa pembeni ya nini ya mabele elisi leader na bino siko bo continuer à soutenir rien ou bien bo boa kisepo comment na mutu oyo proche ya Kabila rwandais oyo aza penza na solambisa aye ko toucher leader na bino yango tozobisa botika fanatisme au monde basilisi soi-disant ba leader na bino ya lamuka bango tout ba kotisi ba pakoli bango ba solambisi parce que pour le moment yebisa nga mutu ya lamuka nini Muzito ye wana déjà azui position zo que n'est pas Félix Muzito position est pas Félix ça veut dire mutu moko le azali lisusu te oya kolobate azana ndeo ya système ya Kagame azate bango tout ba na kati ya système ya Kagame bango tout na Martin Fayulu feka akomi na Martin akomi na Matata Mponyo Matata Mponyo pa ya igala Kabila Shadari pe akomi azana na kati ya groupe wana kaka groupe ya bato ba catholique asali pona ko bare Félix Shadari pe na kati boye bisanga siko nini boko bimisa kuna Martin Fayulu mosanto botika ko distraire bato leader politique azate na niveau religieux azate yo jibe na wera bino ko kanisa te e faire kokoma mabongo minene bokom boya ko yebisa biso ke boza la politique siko boke na seni ko sala nini donc ça veut dire eloko moko ko leka na Congo wana te sans que ba benga ba musiciens mais les musiciens représentent quoi au Congo? Les musiciens, un musicien comme Wera sont bêtes. Même à niveau de réflexion, il y a bien qui a réfléchi à bien. Sur Bozak Obenga, qu'est-ce qu'il va contribuer avec quoi? Avec quoi? Donc, et comme il a un autre tout bolingo sala, Bobengi ba musicien. Ça veut dire Bozak on met ma peuple congolais. Na mutu na bango ke musique est comme centre ya makambo tu ya mboka samba musicien et loko ko sala mate na moni ba musicien bake na seni ko sala nini bake ko sala ba na expérience ni par rapport à matière wana bon sala bo bengi ba musicien et pourtant ce sont des vauriens il faut pas ça ba to sima bazeli bo sisi makambo ouais allez ouais bina wana biso totalaka. Mais vous autres, vous avez premier plan. C'est pourquoi vous avez un peu de bongate. Vous avez il faut que vous ayez un premier plan. Vous avez écarté. Petit ami solo. Au sentir.
Voilà petit frère est propre. Petit ami ici. Hein? Bozui bateau, il faut baser dans le dernier plan. Botier va na premier plan. Même à la poto. Un politicien a dans premier plan. Bateau baser dans le premier plan. Ceux qui va tomber qui lelo. Au comment na tina parlement balobi ba agriculteur. Agriculteur bazaka. Ceux qui lelo ba tomber qui na ba nini ba fermier ba nini. Ba au comment que lelo parlement ko lobelango. Mais boboma agriculture boboma. Élevage boboma, pêche boboma, bozwa ba mboso. Bo ça mboso produisa kanini à part ko fanda na kiti wana emela kai wana. Kiti za mulai ya ya za awa. Mboso azo représenter ni. Mais bon un agronome azo représenter. Un agronome peut nourrir 100 000 personnes. Agronome moko peut nourrir 100 000 personnes. Ce qui les roba tout ni en mathématiques, un agronome égale à combien de mboso? Oh, un agronome égale à 1000 mboso, même 100 000 mboso, parce que agronome a produire l'année ici mboso. Mais un mboso égale à combien agronome? Rien. Parce que politique, et ça politique, il y a ma boumona bango, mais agronome a causé la poids de sabat. Vous comprenez que tout ça, la politique, on est cabino. Bozo zoa bateau, va mériter, va zoa 500 000, va 200 millions. Bah 800 millions. Mais bateau le bazar ko produire pour mboka et vivre pour écarter bango. On va ko sala ke lobby peuple a en bonne santé, ba médecin pour écarter bango. On ko sala ke lobby peuple a bien éduqué pour écarter bango ba professeur. On ko sala ke peuple a bien sécurisé ba militaire. Budget na mbongo izate. Mais bozui kaka mutu moko oya zo lobaka mingi ayebi na ezo kote e fait ka koloba ni ngeza boye Fatibe ba moko ba mami député $21 000 biso Congo na tolingite tolingi Congo ya misala toza besoin ba diplôme na bino lisusuté parce que les intellectuels on a tout vu avec vous les intellectuels tout. Ceux qui sont à la bateau, c'est facile à corrompre, ce sont des intellectuels congolais. Des intellectuels sans conscience. Ba cerveau, ba intellectuel, ba mboka musuna ba politicien, monsieur za awa. Bango tout eza awa. Mboka ezo bongate pas manque d'amour. Manque d'amour. Mutu moko asa la vision te akomona ke non. Ah nazaki na Ghana, nazaki na Éthiopie. Non. Mutu no so ya wana na mutu na ye il faut na yiba na créer parti politique. Zanga moindo zangi. Mutu bando kanisa ki asalelaki nini? Nani alobini? Ouais, Perle Ndal. Merci en tout cas na pesi ombo. Mutu asalelaki nini? Rubero ba calcule ya nombre d'habitants na Minembo. Ba tonyo so ba ke au président des vrais patriotes. Lelo yo wana zangi mwindo na kati ya système a créé un parti politique. Eliezer a créé un parti. Donc na mboka wana ezana ba société o eza ko futa bien te lokola ba parti politique. C'est pourquoi na muto a koza vrai visionnaire qu'on doit pouvoir, il faut casser tous les partis politiques, il faut qu'on crée 3 partis pour 4. Tous les partis politiques, il faut casser. Namboka wana, il faut qu'on casse tous les églises. Kotika 2 églises. Ou 3. Surtout 2. Namboka wana, babar. Il faut qu'on casse tout ça. Babar, comment yanganda, neto zaikala. Au moins, on va perdre mon baïra place, mon boba, aussi misala, musique, mon assez. Kofongola, ceux qui toko kofongola, ba salle, ba spectacle. Makambo ya kobeta libanda musique esili, makambo ya église musique, il faut un leader visionnaire. Après muto akoboma. Il faut koboma les politiciens congolais pour mboka na tongama. Dites amen. Pour na moni ba mosusu comme comme isusu ya koboma. Mboko ezo fa na Belgique, France, ezaki royaume. France ezaki royaume. Rwanda bango basala yini? Kataye. Royaume Ekoufa. Ba traître ya France va sala bangoni. Ba boma bango.
mboka wana etante bato ba esprit lokola biso to komi na note mboka ne obongate parce que ça ba pasteur il faut ko kanga mutu lokola petit Denis les na moni asa ko distraire bato makasi na média mukuna distraction Marcelo distraction ba Kofira yo petit Kofira Romide yo provoquer biso kaka yo na moni oto kanga photo hein ozodi ngote malokola jeune même moi ezate otenga mikaka Kofi la ligne lo beloko moko aboli mbisanga Kofi omone libela mama ese kwe atoche cric ekotele malisusu telo wa jeune fille Kofi osi otengami atolingi osala lokola jeune Kofi otengami déjà kimpakisi okangi yo Kofi biso pe tozoya biso pe tokotenga ya biso soki tokotenga ma boy likambo ezate mais pour le moment Kofi otengami ya boy ato sali ndenge nini Kofi okonyokoka te ato lateli batu badamono kumolata ba fourchette na banini lokola ba médaille Kofi okoko majeni susute aussi au courbé aussi au courbé bana France ye wana za kolinga obeta na sima ndako wana eza saleté wana eza bikok libanda na maluku ya poto tosi tolobi bana France ningala musala donc na yebi te so na ozatanga kozala wana message nazaki nango lelo ezali kaka moyibi ya Félix ebimi libanda Vigi Chimanga reconnaître que ba piéjaki ye poto ebi balobaka eza na sex type yo ba filmer mutu mutakala wana babengi sex type siko ona obenga ngoni nini type komba kangie na moyibi ya mine ya ba minere vol type to kangi bino Félix akosa bino lisusu te Marc Kabundi na information wa pesi ngai ba avocat ya Marc Kabundi baza ko senga justice ba avocat ya Marc Kabundi ba senga justice salima en plein air balingi Marc Kabundi asamba en plein air te pourquoi Marc Kabundi azali na bande oboni bisangai Marc Kabundi asengi justice na ye jugement na ye salima ndenge ya Vital Kamerhe salime Cameroun Félix azo boudé azo boya justice salima pourquoi Marc Kabundi azana ba numéro ya ba vol ya ba avion oyo mema mbongo ba numéro ya avion chaque avion za na numéro nango na ba shift ba komaka tel vol ekei Marc Kabundi azana ba air ba avion ekenda Marc Kabundi azana ba kombo ya bato ba kendaki na mbongo wana Marc Kabundi azana kombo ya ba pilote Marc Kabundi azana kombo ya destination ya mbongo place ekendaki na mboka nini nyonso wana azana ngo yango azo kosenga ke jugement na ye esalema ezala jugement moko en direct parce que il y a ça soki lelo Félix Tshilombo za eza Marc Kabundi so ayebi nyonso mais bon juger en plein air bon juger dire ni jugement ça en direct makambo malunga bozo l'examen na direct ta makambo zo le kala est bozo l'examen en direct te makambo ya Marc Kabundi pona ba o balinga ba yeba muibi ya Félix c'est ça très important bon l'examen en direct atanga muibi ya Félix na uti komona mes condoléances na présenter mingi na terre na biso papa na biso a sepesa biso na présenter ba condoléances na famille na e papa Kwedi na maman oyo mususu comédienne maman Zita donc na yeba na bango de près boyete mais baza ba toto landaki bango ba sepesa biso bati ici kotika biso mes condoléances na ba famille na bango na présenter yango mais eloko na natangi bango parce que na ye komona ke na matanga ya Kwedi ya papa Kwedi père son âme comme Tshilombo ayeba ke caméra RTNC za la wana et ya okene matanga batindi ba caméra ya RTNC et ya ko filmer
Chilombo munene na yo eza ko intimider ba tuté munene na yo eza ko moni caméra eza na lidusu muke oza ko occuper espace munene na liboso ya caméra Chilombo oza ko tonda trop liboso ya caméra katoza chino aposa ko mona ka yo te oza munene trop caméra comme soki bazo filmer oza ko occuper espace munene RTNC wana tolingi to mona mona est et na kisaka biso makambo zo leka na est mais RTNC na matanga ko edi eye po ba yike Félix akoya wana akitaka ba mona ke Chilombo toza na posa ya hote po to moni ningo oye munene okomi ata mwa propre na miso na biso eloko ma ko impressionner sa biso te soki ezalaki ke oza propre ningo okomi wana kolata ba Weston olateka ba wana ninga intéressé zo mbongo wapi mbongo amuyibi Chilombo tango zaki okoka osomba ta Weston te eloko lekini biso na yango ezali ka munene na muyibi na manque ya respect de parole respect de parole yango nde lekini na biso na yango mais le reste wana kokanisa te ke oleki bato Chilombo na rien ki mobali penza boy oza te po mobali za lokola biso boy tozo bunda ozo mona ke bato ba mibali yo oye ko bima na komba papa na yo lelo ngai ba yike commanda eso na sima papa te papa na ngaza ina griffe te kombo te donc mibali za biso to bimi dans le vide. La Bible dit que je rendrai ton nom grand. Bénédiction et yakava, combo yakava, bénédiction et après. M'de voilà ngai. Bunda marqué époque, marqué temps. Dès qu'on me met bénédiction, dites amen. Il faut qu'on marque temps, nos combo, il faut s'imposer pour l'IA. Félix, on a mon azolia. Azolia na combo ina été. Na combo ya tata na ye. Ça veut dire sans tata na ye, Félix Azali, Chizengu. Zéro. Son balongoli kaka Tshisekedi wana. Pas ça gagner Tshisekedi à la Chilombo. Mais comment on a babambi Tshisekedi? Ça veut dire c'est un homme zéro? Bamba les aloko la biso boy dans les vides. Ba wayambo dans les vides. Pona wa mutuma otiki la ba ke bokecho bwana gaz. Bazolo babe bokecho na gaz mais mosusu wana uchi wapi? Do bimika ka boy. Biso wango kati to ya ka bongo. Comprendre? Biso to wa mystérieux. O bokecho, est-ce que bokecho na yo mosusu eso na batambula ka boy baza ba garde corps banini? Te to za ba garde corps te esprit na gouvernement ya mambo ils ont respecté parce que mambo ki to mibali ya esprit. Ils attendent to zo mona bino ceux qui politiciens mo kwaye awa. Okuta kala ba combattant na ba hôtel. Yo combattant moto esprit politicien fo banga yo. Botu na fayulu. Botu na fayulu. Awese batwana. Pona komona bango tata moto benga. Biso bayamba biso lokola ba bino te, tuna bemba. Tuna bemba awese ke batwana bayamba bango. Bemba yamba bato mais toujours yamba ngana bokicho biso misatu kaka. Biso misatu ye na kati ngana gauche ou bokicho na droite. Ça veut dire les hommes to solo là. Mbali bangwana. Ezati ba yamba bino na mipiko. Biso yamba biso mipiko tuna fayulu. Katumba salaki mesa wana tango bazali bato la muka. Oh bazalaki wana. Tout le monde a battu là français. Et vous savez, moi j'ai fait l'ULB depuis 1989 que moi je suis ici, donc je comprends bien la politique. Donc, un jour où on a mais c'est ça les makia. Et belé ba français ba tondi saki bango boy. Botu na ngana bokechu tango to kota ki na église. Protocole na memaki biso di banda toleki na kati ya couloir wana so ki a 20 mètres. Escorter ki liboso ki ocha biso liboso. Buyo sakala. Ba David bazali. Ceux qui ont respecter, il faut se faire respecter. Il faut se faire respecter. Moutako respecter. Jour à l'église, au Katumba organisa. Ba o bazalaki wana. Ba fandi na mipikune ba tiaka bango na nenga vragi. Obi na français so bolobida et les autres. Donc ba sangisi bino. Mais si biso to na kati les autres étaient. Na boké tu tango to komi boy. Na entrer vraiment to traverser l'église ya Moulai wana. Bien escorté des dames, madame en gros bazaki nzambe tonga pe bango bien. Au temple commande na sina beti croisé. Voilà zaina mwa taille bien. Ah na komi lokola di bombordon so. Voilà zaina mwa taille.
Beti croisé kitoko. Ba accompagner na tili bosso. Mais yo on dit la bongo les autres, nous ne sommes pas comme ça. Moi il faut qu'on marque époque. Président Abino wana ni tete combat papa na ya za pamba chizengu zéro. Mais babiso papa ebanité. Famille ebanité. So ba tuni yo famille ya commandé so ebi amota. Peut-être on vient à peine bango. Mais on ebi amota. Les commandants ils sont à s'imposer. Na Kinshasa wana na koleka inapercité. So qui na l'équipe ba ke ata sur 10, ata 4 ba reconnaître que voici l'homme. Ouais. Mutuaza na étoile, Mumbai il faut qu'on a esprit sans esprit au leka boy. Na liwana ba olobela ote. Liwana o ke pena boy. Mutuaza bi dai. Nzamba pa mo bino bande bona ngai. Na ndo sala maki. On a lié pour na lobi pétrole tala na komina kotoka. Yo Taliban komisa ka Félix fachi wetu wetwa bwe fachi we mukalenga fachi ufumbwa ditunga tu vas souffrir nga na uti ko sisa koloba na oli amaki na mapa afaze na butu langa stars bwe bine na langa stars ko langa sasa orchestra ya nini amisi amen pendant noko na ngai muto ya mimanga ya ibike ye peda ibike oyo babotuna ye family noko na ngai po bolinga boye bage babuso benga Kenya Tanzania banini bino mama le imila mbovu yo penga benama munyo hambe obenga étranger yo choto hambe Moutou a un village sans frontières, province sans frontières. Yo ya ko traiter nga étranger, yo peut-être aux anos qui angolais, ceux qui Brazzaville. Yo ya ko traiter moutou a na frontière mon côté. Ceux qui na sud, ceux qui ni no komona kuna Kasai. O beta côté o komona Kivu, o beta côté o ceux qui o Zaïre, ceux qui o beta côté moutou a na frontière té. Vrai congolais donc o naturel. Moi yo banda ko douter zate nga na yebe loko ni netinda bino bolo bakena étranger na lo bisa bino bogar mula bogar abo na congolais za ante elo ba bangi sande bino lobi jo président na face moko lokola ba bogar moko ils mélange ba kusu na ba lokele au sentir ndamba makila kisangani ndamba kindu esali mwa bo même petit amiso na kokani alandanga boko to mona ke alandanga isoki ngati alingaza la bongo azate nzambe apambola bino nalia Taliban ngala sisi kolia nazabu mela miliki bali oboli misanga ngaki vantar te na bisa ndeba fanatique Félix boli misanga parce que faut to la kisa bango ke bo ba to passe omoni ngai na sisi kolia na sisi koloba tala Taliban Ozako bunda bino bozako bunda bozo kufa na nzala ya na mira mama eza malaria tal bando boli misanga eza pour la binote nga il faut na torturer ba Taliban moralement ata passe malila ngoza ngombe ngoza mabele za ngombe abota na note Bataliban na ko boma bino na tension ngai mission na boma bino na tension bato pasi bato ba adopta pasi baza ko te bino pe bolonga na pasi mais yo moko linga oza na muta pasi et comme lingi muta pasi to banda ko finga ki pasi no biso toza ko évoluer zamba pambola bino dites amen. Poko za na poso la na makambo nyuso ya boyoma kisangani
s'abonner na kati ya KB TV on découvrir makambo oyo ezali kobombana. KB TV. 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 KB TV des 143. La chaîne 100% Yeto. Kisangani Boyoma TV. Kisangani Boyoma Télévision. Kisangani Boyoma Télévision. Kisangani Boyoma Télévision. Kisangani Boyoma Télévision. KB TV des 143. La chaîne 100% Yeto. Olanda ngai bien. Pour asima boyo mona makambo ezala kati. Olanda. On s'abonner. S'abonner. Yeah. Amoroni silobanda de